Na live na ye babandi kokoma eloko moko ezali eloko moko caché mpo na nga même na bato bayebaki kaka bato ya mosala na biso na bandeko na nga moto mosusu ayebaki te me bandeko na biso ya association ebele baza moto te atikala yeba te yenga na préluta motu kenga na préluta motu te atikala oyeba sikoyo na baladi ya komi oloba bamoya mo abimisi nga kutu motu napesaka ye mbongo wana ya predot na veste alataki ezali veste ya mobali na nga. C'est-à-dire que tant on a eu qui bongo, directement mardi, na yeko texte clair qui bilamon na lataki ezali a été bongo pe na salaki nango product ezali a été parce que jour na sala mamonanga atikala ko pesa ngata ni bifra na yeke. Na le mois ekuna déjà avant makambo $70 ekoma. Affaire à $70 ezandene. Déjà na ozo misabino soki nazalaki moyibi soit nazalaki escroninga lubango nalingana yiba embongo nalingana ki mana bambongo nani poji ogo nga mtu na bando tekaji et puis na journée soki na teki mbongo muke ya ji ogo eza $300 $500 na kokali ko ki mana bambongo wana na longwa na kwa ki mana $70 na $500 na ki escroquer mutu $70 eza chafo. Ulam ni bolu kapona yoki o akabela nga ba perruque apesanga nini lisusu montre wana akabela nga te okaba montre no ke livraison ba boto linga montre nanga alinga tia kutia montre atalia na montre na ndaku apesinga montre wana na place ya montre a remplacer bongo perruque o akabelinga ba perruque akabelinga ba loboko o ya te makita pesa o oui apesinga kozala mobali ya ex patron na nga te natikala kozala ata na baje moko ya bolingo na ye te c'est-à-dire kote kuna bato bayeba yango te nauti kobetama bilo moko makambo nalobi yake sante na ngai makambo oyo ekoma yelelaki ngai ba meme na bandeko na nga mosusu bachroniqueuse balotelanga balotana mwa mpona kotanga kombo te nalotengi nga ndoto ya mabe abengi nga na ntongo na bino nazoluka foto nopona poste oyo naamona ngo na telefone na nga te c'est-à-dire déjà ekomaki déjà mabe en plus soki kolobaki lelo oyo makambo oyo ye mambo ezolobama na réseau sociaux wana nayebi ate elo moko te nazolinga mpe nabongisa kote ya ndeko na biso wana parce que makambo azoloba soki lelo bakangi ye bakoluka babenganga mais ntango nga na koya nalobi ke nayebi yango tomoni ke natie ndeko na biso na pasi. Salut mesdames et messieurs, chers internautes, vous êtes tellement ébélés, Bolandara Bisso de partout sur votre chaîne Malongi TV officielle. Hein? Vous s'abonnez vraiment tellement ébélés. Le lot aux un siège, il y a Appelco, Association de presse en ligne du Congo, Obino Touboé, donc il y avait quelque chose, ça qui est vraiment débat, Bino Touboé, Bino Internet, sur affaire Sarah Tolana, ex-journaliste, quand je vois Nicolette Tangwa et Paulin Mukendi, journaliste et Sarah Tola, ex-journaliste et Sarah Tola, Bino Toubo Monaki, de l'heure sur Internet, mais le lot, tinga bino vidéo oyo conférence de presse bomoni comment Nicolette a lobby ba vérité comment Polo aussi a lobby ba vérité internet oyo bomisa batu. Je m'en vais directement saluer RBC Papa Malongi, député à ma maman, patron conseil Yagigi Bokole, Milton Landao Pachelu, Salvador Matuta, Nadia Gebe la brésilienne, je te salue aussi. Vous s'abonnez tellement na la chaîne d'Abino. Vous tika la bola na conférence de presse après. Journalistique. Alors la carte a wa to yamba bande ko bazali pe moko ya biso ya peko ezali na ndeko kone et puis ezali ndeko Nicolette. Ndio to bana kati ya thème yango nduye bana ni ko yazo ba busolo par rapport ya oyezo tambo makati ya réseaux sociaux Nicolette azo ba busolo ou bien kone azo ba busolo na bipai wa bauta ke pa ya ndeko moko ko sa busala bazali biso sa atola yango to baki lelo to loba to silisa nyonso ko la ba patisa ko to ebi bino ba internet bolinga ka boye ba vérité lolenge na kati ya ba chaîne au différentes chaînes so na bino to yaka ko ko pesa bino musala o ezali ya bato ya maele et no ya bato ya bato to e ko pesa susu maele na bino ba o ko pesa biso temps ko za ka bato ya maele o ko pesa biso temps ko na za biso yango to tika mamba e pa ya bande ko na biso ko zo sa ma pa ya president no ko to ko na kati ya thème na biso nani ya zo ba so entre problème na Nicolette.
Merci beaucoup ezalaki wana babino Nana Sangara. Nana Sangara a Pantine Teke. Neka moninga na ngalobaka baleza koti na baleza kati klende atoni yede sikozali. Topesi malobe pa mama Niclette akosala exposé na ye. Niclette aza nani? Pe Niclette auti wapi? Pe Niclette aye koloba nini? Akosala exposé na ye soka silisi ndende ko pole pe topesi maloba akosala pe exposé na ye après. Tokoleka na jeu de questions réponses. Bapandi sango bazali babando tuna mituna mutu atuni deux personnes batuni ba question bandeko ba répondre soki question an etali Paulin ndeko Paula ko répondre soki etali ndeko Niclette a ko répondre kaka ndenge tolobaka tout en respectant l'éthique et la déontologie journalistique. Ndeko Niclette malobeza omboka wayo. Bonjour la famille, bonjour na bâtiment soko bazolanda biso na différentes chaînes. Nga Niclette Tangwa nazali journaliste na kati ya Apelco na bando sala et pas ex-patron na nga otozana ye affaire lelo. Lelo boye Niclette na osala chemin na nga naza fondatrice ya J Allegria o bozomona liboso. Donc c'est Merci beaucoup maman Niclette car ndenge alobi aza fondatrice ya produit oyo bomoni liboso. Topesi maloba na ndeko Paulin. Voilà, bonjour, na bayi nyonso ba kolanda biso na etando eke. Moi c'est Paulin Mukedi, mon super Mukedi nyonso. Chroniqueur, caméraman, analyste. Vraiment, j'espère que il est bandisi biso lelo. Tomeka kotangisa bato bosolo par rapport ya oyezo na kati ya réseaux sociaux. Par rapport ya oyezo qui cité parce qu'ils a vie privée là-bas. On a qui a commis les réseaux sociaux parce que tant on s'en a qui on peut dire tirer la voyer bah mais tant on peut dire réseaux sociaux. On a répondre bato ba la vérité. Merci beaucoup d'entrée de jeu par rapport à ma question. Tofungoli bandeko bapandi sango o bazali awa boyoki exposé boyoki pe présentation na boyike ngai na banda na ba question mais d'entrée de jeu moto aliboso nani o azali na motuna Rachoucha on s'est présenté comme on a combo chef Botuni Motuna. Bonjour à tous, je suis présentée à Nathalie Rachula Carabel, coordonnatrice de PDG à Correcteur Mesnier. Question à moi, il y a des choses et pas à maman. Niclette Ozali Obi ex-patron. C'est. Vous avez besoin de la paille à Sanato. Vous avez un contrat, il a travaillé avec patron. Et puis, la parcours na bino ya musala. Vous avez lié na nini. Et là, on est les 5 bino mibali. Musala ni bana ko sala kuna parce que journaliste, to ebi yoza journaliste, et pas un journaliste. Tant on bengi patron ya na musala nini. On a kata masolo to be ba diega to zo kali solo na Congo, Jésus bi mana no to comprendre te. Ezala ki société. To be zala kaka média en ligne. Et nani entreprise ya média. Et puis, qu'est-ce qui a fait que nous le beau Cameroun? Et puis, nous avons Cameroun, nous avons des bisons surtout. Excusez-moi pour que je sois là. Nous avons des bisons surtout. Nous avons des travailleurs. Maman n'a pas besoin de travailler. Mais tant que nous Cameroun, nous avons des places de 8 heures, nous avons la chaîne, nous avons pas de minutes. Nous avons les TV, nous avons un point de presse. Qu'est-ce qui a fait que les lots, tout comme le niveau à point de presse? D'accord, merci pour la question. Question est bien. En fait, nous avons un ex-patron et l'autre, il s'agit de ça, à part Moussala, Nazan et l'homme sous ça sauté. Nakenda en tant que journaliste. Déjà, moi, dans un journaliste, il y a sa chroniqueuse. Il y a une différence. Oui. Moi, dans un journaliste, on a présenté une émission. Pourquoi on a commis dans la salle que le numéro est émission. Après, il agit et il est problème. À Emissinga, Niclette, il faut créer une autre propos. Non, ce qui est là, c'est la mission, pas de problème. Tu vas dire que ça, la Chine a comme beaucoup de bouillé. Moi, ça comme à l'homo, il y a une chaîne. Oh, il y a un patron, il y a un dirigé. À l'homo, il y a une chaîne. Non, il y a une vu que il y a une publicité agir. Ceux qui vont mourir, on a la publicité, ils ont la chaîne, va comprendre que tout ça est là pour moi. C'est mieux yotika nini TV otika na makambo ajo comme livreur réagit na RDC. Ngana zala on dirait agent publicitaire na bino. Kombo oza ya juana on dirait de mukologie azalaka na Chicago.
ngai c'est problème te tobandi kosala nazokende na livregie et puis na yo comprendre ere na oteka nakomi obela naomona moto na travaille na ye aza na bolingo akosunga motu te alingi aganye plus yo oganye moins alingi aganye plus yo oganye moins nafandisi bandeko to bando travaille na bango nayebisi bango avanga na longwa les jours afutaki nga nafandisi bandeko to bando travaille na bango Paulin Ars bon d'olive nayebisi bango nazali kutu na nyongo alikelemba une semaine funa tia mbongo alikelemba une semaine ezali tuka pola olia nabengi Paulin bozwaka ye alikelemba bocalcule fona devoir bino combien bayebisi nga montant ifona devoir bango napesi bango mbongo nayebisi bango nakesa la vie nanga bino botikali merci nde boyambaki nga donc toza famille c'est un peu sandi nayaki olongwa mais tant que ozolobaki obande ozalaki livreur excusez-moi ozalaki livreur elo ni esali kobima eza mpo komena motema mabe omoni ke aozwa mbongo ebele ye mpo olongwa mpo osala ya yo moko mpo ntango alivre sek on sous-entend que non aotala nyonso en jeu pour que otravaille. Oui, merci pour la question. Naza livreuse c'est sûr que na bando ozwa mbongo ya bato nyonso babando osomba jus na bando ozwa mbongo na opesa ye déjà départ na nga epa na ye nasali au moins un mois na ndaku nasalaka eloko te na créa guerre na ye te na fandi bato babando elanga ba idée à voyager Niclette sala nalobi non na minute oyo boye asalinga mabe moko te moyen na créer marque nanga ezaki mais avec le temps soki na se sentir que na prête ya recréer marque nanga na recréer. Merci beaucoup, amis internautes. Je crois que vous avez Ninga Lobby, mais au créer marque neni pour place bando balolaji bando sa mambaji yo ala kiti. C'est que yo ont déjà formation sur ma kambaji quelque part ou bien au créer marque neni. Merci président pour la question. Yene mutu amemanga kuna parce qu'il y a là qui le la récepteur na mai. On a cherché mon travail na ye. Après il memanga pe sou kuna ta na komi kuna na salaki deux émissions. Après non, il faut travailler na biso. Bandi ko travailler le rôle ngana yebi déjà qui ils ont déjà mon contrat ce qui na bi ki ko signer contrat vraiment to signer contrat ya papier mais to signer contrat mon ko ndenge to bisa ko signer na ba biso to signer contrat mon ko ba solo la ki na boutique parce que ba blongo so ko sala boutique na mutago so ko signer ba contrat ya ki kaka a lobby après nga to bani ko sala ni ko sala après du jour ko futa na mona ki mbongo yo lobby wana te na mona ki monta mususu Voilà, on a pris $50. Prenez toi pour $50. Voilà, oui, la chaîne on a outil pour $50 pour les deuxième mois, on a déclaré, non, tu travailler pour la maman, on a ceux qui Sylvie qui n'a pas qui prison, bongo, ceux qui m'a commis stable pour ça, pour matissa salaire. Tu vois qui pour janvier. Janvier surtout bandi janvier après to bandi ko sala biso mo sala ningi peza esengelo bana ko salaire na ninga normal ils aillent plus que $100 la bio que ça va problème ça dit to bandi ko travailler quand to bandi ko travailler to komi janvier l'équipe la minga na février l'équipe na on travailler na ba promesse mais on aura salaire moko après ba ko matisango et komi $70. Mais comment tous ceux qui ont boué, ils ont respecté en côté, tous ceux qui ont quand même rythme, bien nous avons vraiment décision, il y a qu'on vend ça y est, n'a pas de ressources dans la banque parce que quand on a montré nous avons les salons, nous avons les salons gâtés, nous avons les salons combo na, là écoute nous avons ça la bouée, bazo qui paye bien té, là écoute nous avons ça la bazo qui paye bien té, c'est-à-dire que montrons tant on a vendu ici, on a déjà vendu sur basi balou, on a vendu ici, to meri ko so la na ye ezana langage moi bimisa na mo respecter ça na été, alobi chaîne oyo ozala te eko vivre nazala te eko vivre ngane mukolo chaîne abi on ne ba derrière une za mukolo chaîne c'est-à-dire musala no songa na sala ka awa ezana mona tinga te c'est-à-dire ezana mo important te na tala ina bité eza place su ya ngate fona tant on a toujours tant na longwe na kenda dia ko fana et ça lit déjà 3 jours abinga ngana ya maké téléphone té makambo eleke belé akomela ngana ya maké pété après dimanche to so la ninga bien ninga mutu so basola na moni olingi su musala té vanda na yo to meka ko to tika la famille musala ici na to ka bana musala mais famille tika li famille après ici na mo lundi na vanda na nga na yo sa na émission pour la matissa chaîne na ngai
Et pour arriver, tant qu'on a salé les sons lundi, on a tiré au Simba yete, à le contrat que tant que tuninga ba bolam, na le biga bolam na yi, na zongi na nganda, na poko nango na moni live ko moni, et pas de la biso nini ya, pas à tirer capture to soleil ngana ex patron. Tu peux pas monter capture yo sala nini, na kati ya réseaux sociaux. Pas y pas continuer na penga ni bango ko basala ki famille moko wa, e boy. Ale bi makambo ebele na live na ye. Babandi ko komelo ko moko ezali elo mo caché kwa nanga même na ba yeba kaka ba ya musala na biso na bandi ko nanga muto susu yeba yete ke ne ba ndeko na biso association ebele bazamu peut-être ka ba mate ngana après mutu ke ngana après leta mutu tete ka oyo siko na balaji ye ko no luba ba moya mo abimisi nga kutu mutu na pesa ka ye mbongo wana ya predot na veste ala ta ezali veste ya mobile na c'est-à-dire que tant on a eu qui bongo directement mardi na yeko tel ça va tout clair qui bilama na lataki ezali ya été bongo pe na salaki nango product ezali ya été parce que jour na sala monanga atikala ko pesa ngata ni different na été c'est-à-dire il faut aide ça va tout clair que non alongwa na ndenge na ye les attaques na longwa pour na créer un problème et le sala yeki non on va payer ni en na le mois kuna déjà avant makambo ya $70 ekoma affaire ya $70 eza ndenge déjà na ozongisa bino soki nazalaki moyibi soit nazalaki escroninga walobango nalingaka nayiba ye mbongo nalingaka nakima na bambongo na ye po ji oyo boyenga moto na bandi oteka ji epuis na journée soki nateki mbongo moke ya ji oyo eza $300 $500 nakokaki kokima na bambongo wana nalongwa nakoya kokima na $70 na $500 naki escroquer mutu $70 eza chafo affaire ya $70 eza ndenge na longo epa na ye na komi osala ji nanga bacliente oyo bayebaki nga na makambo mpona komelaka ye eza ndenge mutu soki atindi commande epa nanga nazuka commande wana natindeli mpo asala nini aluka mutu aketikela bato je eloko yaki opesanga force mpe courage eza réponse na ye akomeli nga répondre nga navivaka na mbongo ya baji te soki bato basali commande yebisa bango stock esili naza concentré na makambo ya voyage ya Paulin alobi bongo voyage ya Paulin croyant que ndenge alongwe na koregrete na nsima na nga moninga asali nini atikali ya voyage ok na comprenai déjà ye aprometaka kaka ye bavivaka na bapromesse promesse ya liboso ezalaki ya voyage te pour ceux qui ont la réalité, mais pour la Zara. Si on a commencé à la Ginama, bon, il y a du banambo magique. Mais on a vu vivre dans un bon magique. On a eu déjà des bassins à la Ginama. Na vivre dans un bon magique, na pauvreté, na vivre dans un bon magique. Na commencé à la Ginama. Mutu soki asali nga commande na ji na kombo na ye nazala clair na nga nazosala lisusu kuna te ji oyo bozokomande naza nango te soki oza na posage epa na nga na osalela yo ji mekoya na 5 litres nanu nasombi babutele lada aye kobenganga ezalaka vendredi allo niclete bonjour mwana nanga mikolo naobengo te mpo nazalaki na mbongo te sikoyo nazwi $70 na posa vraiment naza déterminé mpona koda yelanga 7 bouteille ya jour wana ya okondisa na répondre mama wana na telefone mama naza na jour wana oyo oluka wana te ya babouteille ya moke soko wana posa nasala elogi ekoya na 5 litres atuninga na 5 litres yango ekotaka combien de bouteille po ayebike bouteille oyo toteka yango $10 nayebisi na 5 litres ekotaka 11 bouteille ayebisinga mwana nanga naza na mbongo te si ya moyen esalelanga ya $70 soki omoni na video wana eza ndako c'est d'accord mama na osala eloko ya mesure ya $70 ayebisinga ok nalamuki na ntongo nake nasombi baingredient nasalela ji nasali ja obengaka kaka obengaka nikle sala noki fo nabima asi mama pardon nazoya ifalaki nakeluka baingredient naya nasala taka nakonda mosika mpo naya mpe kuna ezwanga ta aye kobenganga lisusu ngaisino mama nakomi napongaki abini clé sala noki soki oumeli okutanga te ngati mama alingisa naza likolo ya moto naokoma wana kala nini naye okoma epa na ye nakuti atiki mbongo epa bon na jeune fille moko azalaki wana bapesinga $70 na 5000 francs ya livraison nazi napesi bango ji nayesi bango botiela ye na congélateur
nasongi na nga ya nakokenda koarrive na ba 21h namoni appel ya mama wana abengi alo Niclette mpo nini oyelinga jiboye eza bien protégé te est ce que oyebi tatame ya bato oyo otikeli chi est mama naza na problème nakataki ekutu avant ere abeninga nakati ye appel mpi nazali liboso ya bato nga moko na rapidité nake na whatsapp nakomeli kuku mama koma awa après ekosali ayo abenga na whatsapp tobandi osolola na Niclette est ce que oyebi etatama bato oyo otikelinga baji awa bonasi mama nakutai bango baolambela obidora kolia nazalaki vraiment natana yeba état d'âme na moti lokolo sepe na produit te c'est pas grave na ntongo na oya nazwa produit wana napesa lo $70 bamessage eza bakartier eza conversation nanga na la dame ayebisi nga d'accord problème eza te naozelo na ntongo soki oyo ya milangi ya mike eza yaka nango nga esi mama milangi ya mike eza te nga na oyelo kaka mbongo na yo nazwa ji na nga ayebisi nga d'accord naozela yo na ntongo asali bongo déjà ex patron nanga ablokanga pourquoi auti voyage nazali na dépôt pharmaceutique naosomba baproduit bakisi abandi obengabenganga aza na banumero ebele numero wana ebimaki inconnu epa nanga taka naosala commande nayambi allo pardon excusez-moi naorappele yo après na kati ya pene après nasilisi nga na yo rappele mpona yeba nani abenga allo Niclette yo oboya koyamba nga na crédit na nga te nayebaki te ke eza yo en plus nazalaki un peu occupé ayebisi nga telefone na mwana nango oya nango journée ayebisi au courant ya semaine oyo boye nakoleka natikela pole telefone comme ça yela yo kuna ayebisi nga d'accord akati kokata akati nazali na connexion te na pokwa nango na pokwa na tie mega nafongola connexion bamessage na ye tia naobenga yo koya koyambanga okanisi nini nga vraiment naoki obengela mosala nazwi na répondre mama pourquoi message ya bongo est ce que soki obengeli nga mosala ya problème eza mabe bamoko nayo comprendre ke adébloke nga banini baprofil bafond d'écran na ye ezobima te abloke nga banimero nyonso kutu avant ya bloke nga na bandosolola na Pauline baréaction na ye amo okomela ye arépondre mabe na si Pauline tela madame na bino makambo osala aorépondre nga mabe nga na supportable te naobloke kola esinga te Niclette kobloke ye te tika ye kaka bongo okomela ye te après naye komona abloke nga nabengi Pauline Pauline ozali nona réseau chaque coup nablokaki ye te ye moko abloke nga nazwi capture ya conversation yanga na ye natindeli yango Pauline ayesinga kitoko kola esantaka kitoko esili mama wana asali bongo makambo aji ekomi namoni moto adébloke nga azwi foto na nga atie wana ayesinga moyibi baolukisa yo bayoka molobi na ntongo natali bongo nazwi nasali na bloke après namoni abwaki message na pelco ya comprendre ke ti abwaki message na pelco ayebi ke naza membre na kati ya pelco nakomona soit naoyoka soni bato ya pelco bakomprendre na moyibi banini namonaki message nazwaki vraiment temps mpona korépondre na pelco avant kutu na répondre na pelco nasenga président nini autorisation même si président est ce que naoki korépondre président ebisinga non avant répondre yo relate nga histoire eza ndenge na bandi korelate président nini histoire na relate prince na relate vice président secrétaire na relate bango histoire nasengi bango pardon image nanga ebebi na kati ya pelco malgré nayebisi bino mais faut mpe na se défendre na kati ya pelco nde nayaki kotia bavoice nazwi capture ya conversation nanga na la dame ndenge nayebisaki ke non na ntongo naya kotikela yo $70 na tie aya nabimi na pelco na biso sûr ke abiblie nga na page nakoti na page namoni publication na capture publication ya page nakoti na tiktok na ye namoni publication na capture nazwi sikoyo nazongeli la dame ya affaire ya $70 natindeli ye bacapture wana nga nayebisi ye mama naza moyibi te eza première fois nakolivre le produit te opesaka nga plus baconfiance mais tala eloko basali ayebisi nga Niclette
nayebi ye te nayebisi ye kutu apiblie yo te baguerre na bino etalinga te yo yelanga $70 naye korépondre mama wana naza na média nayebisi ye mama t'es sûr que nga ni peut-être na yelo lisusu $70 nayebisi ye ma réputation vaut mieux que $70 wana comme bino bojuge bon bopublie nga bopebisa réputation na nga $70 wana na kozongisa ngo lisusu te yebaki eti nasalaki ji wana nabimisaki mbongo nasombi baproduit nasali ji wana et en plus oyo nyonso koloba mpo na mbongo no ezwanga te lobi eza dimanche nga na yo tozoperdre mbongo wana naomema ngo na église ayebisi nga ok d'accord esili na escroqué motu $70 te peut-être soki tokutana na mama wana jour ya livraison amoni nga na nga na expliqué par rapport à produit alingaki acomprendre soit alingaka aboya nazongiseli ye mbongo nga nazongi na produit tokutanani na mama wana te naoyoka bandeko ebele bakabisanga ni plete obomba mama wana po ani epesa foto na ye totia ye na miniature abebisi réputation na yo na ndenge nayebeli mama wana abebisi réputation na nga te la dame afilmaki juste po ayebaki nga à travers camarade na ye afilmaki juste vidéo atindela camarade na ye oyo atia biso en relation à contact afilme po apesa nini camarade na ye camarade ne na tour na ye nde sikoyo azwi mpo na confirmation atindela madame adasa nde sikoyo oya poto ya Chicago madame adasa eza déjà ere tosali ji azwi kombo mwana na ye atie wana aza na numero moko ya États-Unis ya Chicago atie wana alobi bato bandosala commande na numero oyo bayebaka kaka ke madame adasa azala awa te azala na Chicago connaissant ya makasi parce que après kouta na Joli Kalunga TV nalekaki na mwa bachaîne ebele nayoki niona nde place nazwaki visibilité makasi kote kuna naza reconnaissant il fallait koloba vérité moi ene navandi boye naye mpona kokosela moto problème te naye mpona komakisa te parce que nayebi ke YouTube tobakisaka o topesa matière tosala boye non nga nazoloba oyo eza clair napesa exemple mo moke Gucci Sinda oyo azalaki camionneur na biso abota mwasi ne abota na bamoma moboye ya makasi moment difficile azosala na chaîne wana batikala kopesa ye 1000 francs biso bato totravaillaka wana même oza malade oza wana bakopesa mbongo akisi te biso toza wana sikoyo imagine eloko boni eloko neti predot mwasi moluba 100% biso baluba na makambo etali libala na kozwa mbongo moto mosusu te nasala na makambo moto akopesanga mbongo lobaki natiango na babilamba lobaki nazwa ngo jour ata neti bafete bareligieux babiloko ya bongo nasombela masanga mais ke oyo etaliki nake mpenza kobala nakozwa mbongo ya motu nakozwa mbongo motu ngambo nazalaki wana maladi ekoyelaki nga wana na dépense mbongo mais natikala komona take mosala ebengi yo lokolo ozalaki na mpasi zwa mbongo yango yo te sadike totika koya kokosa bato totika koya kokitisa bato toyebiki bato na misusu na kati ya réseau sociaux bakoka baza mais faut koyebaki avant koka koleka mpe na bamoma moko boye ya pasi kolinga te ntango moto mosusu aza na pasi yo okoma koseka ye ke o boye ye aza moto ya pasi nga naza na mbongo te so mpe toyebi basusa bambongo ebele babonga na bayoutube na bambongo ya miyibi ebele bakoka bato na kati ya youtube toyebi tokosana te toyebi ndenge bato ebele bazozwa mbongo na youtube ebele bazozwa ya émission na yasala émission youtube afuti ye mais ebele misusu bazokosa bamama bato ebele bazocrée bilo lokuta mpo bazwa mbongo c'est-à-dire ke kote kuna bato baretenir ke atikala kopesanga te ni different ya product motu oyo asombela ngai veste onga alata jour ya product na ngai motu asombela ngai veste onga alata jour ya product na ngai eza grand frère na nga aza maître avocat na ngai kolopolo na lati oyo c'est-à-dire yene motu oyo asala makambo na ngai c'est-à-dire bo atika kokosa bato mpo bato babanda koya koloba yo kutu oza un grand moto asalela yo boye naza un grand tir naza reconnaissant na ye apesaki nga chance ya kotravaille na chaîne na ye. Merci beaucoup, amis internautes. Nous poursuivons à pas de tortilles vers la fin de cet très bel moment. Je crois qu'on a récupéré un peu police à débat pour nous poser question. Bengi wazalaki mokolo chaîne po atindaka mbongo ya transport epa nanga na arrangement atingi mbongo nazwi mbongo napesi bandeko nyonso ngape nazwi mbongo nazongi naye na ndako nakomaki vraiment bien te na poko nango nakwei ntango nakwei balingaki bamemanga na hôpital bato lokola bazalaki ebele bato bandi kopesa baede te
François Zaïdeli, c'est bon, même hôpital, peut-être que vous avez maï à couper. Bon, mais on a combien de temps total, ce qui est ça. Bandam so bazo mitu misao olagisi biso vidéo te. Téléphone na ngai ezali témoignage ba vidéo mo ya mabe so na bandam so na lisa ba ma balila. Tangu bakena na kuna papa na la bisa kinga na setamulai. Parce que le solo ba abete la maya. Ça nga na setamulai pona ko banda ko sala nga ba test na bango. Atali ngai abiboluka moyen botia mai na parce que nazali so na so ina mnokote. Nazali so ko lobate na koma ko la seigneur so na ba geste lubumu ezo so nga makasi. Awa ya ngai ezo so makasi ezo mata. C'est la remettre. Après, nde baluki moyen batenga mai na mnoba kanyinga mnoba ya tamulai ya konisanga bazwi mai oyo ebimi na mnona batiango na kati ya verre bazwi verre ya propre batie mai batie biloko mosusu bazwi nini wana batie ntango batie ekangami na katikati apana biso bango alivre nde bapesinga kisi wana après eloni naza oyo naza lelo yango mpe eza biloko mosusu eyaki kopesanga susu makasi ya kolongwa parce que ozala kolobi lelo na kolongwa mwana courage ezalaki alata afayaka aza mosala mais ntango namoni siko baataki ya bongo nabi te nakoya kobundisa vi nanga mwana mobali moko na kati ya famille siko osala biloko ya bongo nakotika famille nanga na mpasi lelo esalaki nakolongwa nana question epa Niclette. Oui, Niclette, question nanga onengeki na bakisa par rapport ya koyoka na téléphone likambo ezalaki ya téléphone ya mwana Sara père moko nayokaki avant Niclette alobaki mpo na telefone ya mwana Sara Niclette alobi azongisaki angakende kozongisa telefone wana ngala nandi kala azwi ka su question pa Niclette après Niclette alobi ke no telefone wana akozongisa ngo su te parce que ezalaki salaire na ye moko andimaki ko oke ondima te motoki ya salaire na ye mais comment esalami place wana tomeka mpe kocomprendre na bandeko baolanda biso mpo bao balanda biso mpe babata mayele oyo tovanda tobata mayele comment ekokoma lisusu na point oyo ndimaki kozongisa telefone apo obi kozongisa te mpo ezalaki na salaire na po okape korépondre Sara tolake no telefone wana kozongisa te mpo eza na kati ya salaire na mais ntango ndimaki omoni teke place Sara mpe omemia na kati ya desordre moko nini ekomaki place wana ofungola biso mpenza bien mpo tocomprendre sur la téléphone En fait, si nasala makambo nasengaka conseil epa bato ntina ndimaki nazongisa telefone mpona koevite baproblème ezala te ke akenda na telefone na mwana nanga nayebisa bango deja ke nakopesa telefone oyo te mpo telefone na nga ebungi na mosala alakaki nga kosombela nga telefone asombeli nga te ola conseiller nga Niclette eza biloko ya mokili kende opesa telefone nde nalingaki nazongisa yango deja telefone na nga ndenge ebunga mpe na telefone na nga ezalaki na valeur ya 180 dollars ezalaki 18 heures naozonga deja ndako abenga partir ya molala Niclette mwana nga pardon papa moko asali commande ya 140 dollars ya mbongo ebele yaka na ndako ozwa jus oketikela ye nalongwe molala nazwi moto ti galerie nazwi jus nakie livre papa wana kokoma nakomi napesi papa wana apesinga mbongo ne 140 dollars mpe 5000 francs ya livraison natie na sac nabimi na tube divar ezalai na 10e rue kopima na obima na telemisi moto ya moto to atelemi telefone nanga ebandi osole nabimisi telefone mpona yamba pene to ya moto oyo na telemisi abotolinga telefone alimi akeli yaya bandeko nanga boolanda biso soki nazala moyibi apartir ya wana nde bayibanga telefone yanga nakenda ndako na ye nayebisi ye bayibinga na telefone na 140 dollars na ye nazwi 140 dollars na ye napesi ye nayebisi ye bayibinga telefone ouais Niclette wana no telefone oyo boye mwana asalela yango lisusu te ezalaki na coffre azwi abimisi telefone Niclette tia nanu nsima boye apesango nde 10 000 francs salisa sim blanche otia nanu awa boye mpo bato bazwa yo na cope moko ya boye mbongo ezoya na kosombela o telefone cope wana mpe esimba nango le même jour aya na plateau mpe na émission ya problème alobanga nazwi 2000 dollars ebongo Niclette azanga telefone eza na émission oui eza na émission problème moto ayambaki putu alobi ozwi mbongo ebele alobi Niclette mpe ana telefone te bayebi ye telefone ya livraison ye moko alobi nga moto nazwi mbongo ebele bongo Niclette azanga telefone jamais Niclette azanga telefone aosomele telefone nazela telefone pendant 3 semaines telefone eyaka te naosalela kaka oyo déjà clavier nango ezalaki na kianite so mpe kishinois nga moto nazalaki obongisa yango na bandokoka te ezalaki appel whatsapp na bandokota te nafandisi bato to bando travaille na bango baproblème baarts babon délivre nabi ali oyo tokokendele na madame
so nalalisi misu nakozwa telefone nanga te na misala nanga ya batiktok nanga kosala badirect nanga telefone oyo eza limité bayebisinga nao niclet toyebi to toyoki ma ezala malamu mingi oyebisa ye aye wana nayesi yantuka madame nga telefone oyo nazokoka ngo te il faut telefone ayesi d'accord nayoki nayoki epesa commission mpe bagarso basalaka na se wana na ascenseur kuna vi taka na vi batelefone encore peyaka ebele na kozela telefone na bien ake sans suite après aye kobenganga oniclet mpo nazala na mbongo na livraison oniclet na mbongo oza nango wana va $30 yo luka $20 bakisana wana somba telefone luka telefone otiana nusim toi $10 moko wana pesa bango mpona transport wayake na $20 mpo lobaki natia likolo eza mbongo ozongisa yango peut-être po azalaki na biro te nake na quartier mpe na luki telefone baye otekelanga par cadre moko na $70 naye nango na biro nalakisi bango botala telefone batekeli nango na $70 babi batelefone ekita nango $70 mpo ozaka mwa mwasi abi aye wana nalakisi yo telefone batekelinga yango oyo $70 techno ezala bien osali bien nazoya abimi kobima bimi aye na wawa aye wana ti mama ende nini fo pesanga mbongo nakepe napesa garso wana mbongo na ye etikalaki na $20 nanga nazo ota da nana mbongo apesa ota tosalaka yo nga apesa $30 ozwi $40 abisi soki oyebisaki nga bongo ke fonga natia $40 na nga nasala ngo te bongo natikala ye nango ka $20 na garso wana mpe ozela $20 me nayebisi eza nango mpe tar te lokola nazaki telefone ya garso wana lobi nayebisaki nakelakisa na madame na biso soki apesi nga mbongo na yo complete lokola olobi bongo eza nango tar te nga naozwa kaka telefone wana yoki ezongisela garso wana apesa nga mbongo wana naya kopesa $30 na yo okutunga nazwelaki yo deja telefone yango orke telefone wana esala te yana display te epela te aolakisa nga oka nga azwelaki yo deja telefone yango nga bise kasi yo mpesanga oyo yo ozwelaki nga deja nga nake ezongisa oyo oyo boye lokola garso wana ayebi aotekelanga yango cher yo ozwa kaka oyo ozwaki aye kobakiselanga $20 esali onzele na mbongo ne ya telefone apesi nga $50 yaka apesi nga $50 telefone oyo nga nasombaki bando garde charge bien te bando permettre nga te nasala makambo na bando osala bango nyonso na biro bayebaki nazwi telefone wana nakezongisela garçon wana na récupéré $70 wana na récupéré $70 nayesi bango batelefone wana ezalaki 62 giga oyo ba 32 giga oyo boye naokokango te en plus photo naokoka kokanga photo te déjà na biro wana telefone nanga neti bando okangela bafoto biso nyonso déjà oyo boye naokokango te na garde kaka $50 oyo boye soki nazwi mbongo na complété comme ça nasomba telefone na bandi obela na obela jamais nazala na $50 na ndako nga nazobela ezali déjà mbongo ya telefone nga mutu naperdaki telefone ebandi osenga ifo na bayisa lisusu nazwi mbongo wana nasombeli yango bakisi esili aka moki apesinga $50 nana telefone na mwana na ye abandi otianga makele abandi oderange nga mpona telefone wanda boye na travaille na faire bandeko nanga ndenga nakie boye na ozonga lisusu te nakinaka eza oza na tembe na memi yo na kanga kolo place baletaki nga omona papa na oyebi so clair ndenge naza boye nasali mwa 3 jours kolia bapaipai ya kolemba na mafuta mbila mais atteint bokoko moi affiche ezalaka obi bokokokokaka non soki tosilisi nazolakisa yo soki tosilisi kasi nazoede yo namarépondre yo soki tosilisi nazolakisa yo video eza nazolakisa yo video eza vrai ntango baza komekisanga bakisi wana eza bakisi ya confusion komekisanga naboyi kotia yango mpenza na media parce que toyebi youtube neyekelesa sake soki tosisi nga nao na privé nakoyaka na kolakisa video wana eza ebele na ntango na mokili bazotanga bakestion ozalaki na banani ngai nazolobela mo boye nazoyesa bato nyonso baolanda biso naza te mpona kolobake motu nazwaki poison na ngai place boye non so bolandi nga na badire na nga natikali koloba place nazwi yango te parce que moto mpe atraitaki nga atikali koyebisa nga te ayebisi nga kake tambola na bokebi seto abiye aza magiste te po ayebaki nazwa yango waki nakangi motu ndoki te na faire oyo ngai eloko esali ngai emema nga na media parce que ntango nalongwaki natikali mpe kosala émission te na kombo na ye nakendaki vraiment base na makambo ya chaîne nanga ye nde atango aye kotia siko bakartire na makambo oyo elobami na kati ya réseau nde esali inona ya vers media
c'est-à-dire que natikali kotanga ni camarade nanga parce que jour wana azalaka na bureau yango moko te naite na bami nanga bazalaki nanga butu wana mibali bakangamaki me bana bato wana bazalaki ntango mosusu bakozala bazalaki na bango bainocent c'est-à-dire que natangi nanga motu te na affaire oyo nalobelaki ezalaki likambo ekomelaki ngai ese eleki nango deja nzambe nde akozongisa retour parce que ngai naza na makasi te alobaki naki ezongisa eloko nzambe nde ayebi soki eza otaki na kati ya mosala nanga nzambe elongo te soki otali na famille nanga nzambe soki otali na bacamarade nanga akutani na nzambe. Merci pour la question. Oui, Naza trop dire envers madame. Naza trop dire. Méchanceté, naïm, c'est celle qui n'a pas un peu dire par rapport à la famille, n'a pas intégré dans mon amacambo aussi. Déjà, nous avons tout le monde a dénigré maman nae, a fini maman nae, a fini la famille nae, a fini la famille pauvre, a fini maman nae, se fait me passe maman nae za koko. Déjà, quand on a eu maman nae za koko, maman nae a za moi la 74. Vous calculez, vous voyez parce que maman nae a za koko. Après, au lobby, on a commis trop dire, il y a kanisa qui bolam on a que le babolam nae, grâce à la publication nae, oh il y a qui sur la toile on a connu nga, publication et puis singa déjà ma caméra donc eza bolam. Merci. Bolam pour n'aller pas nae, na jupe maï la osala Jesus. Eza bolam. Bolam ni bolu, kapona yo ki o akabela nga ba perruque, apesanga nini lisusu. Montre. Montre wana akabela monte au kaba. Montre non quelle livraison ba boto linga montre nanga. Alinga kia kutia montre, atali na montre na ndaku, apesinga montre wana na place ya montre. Donc a remplacer. Bongo perruque. Perruque o akabela nga ba perruque, akabela nga ba loko. Oh ya de maki da pesa. Oh oui, apesinga. Déjà na leka na métier mikolo nyonso bomo na yeba amta média, boyeba nombre ba perruque kwa zala na Botala sikolo. Hormis pour travailler pas nae, nana ba business nanga na salaka. Hormis nyonso boki oloba, nana fiancé à charge nanga. Déjà ba débat ba perruque na bino o na tie plante sika et a des faux débat. Donc bolam nae na ki oloba grâce nae, Niclette aye bani, Niclette wa komi olukae, grâce nae, Niclette azu ba o ya soutenir ye, eza parmi ba bolam na otanga. Merci beaucoup. Je crois que Ndenge na Lobaki, nous avons presque na suka. Kombo kitaki kouta na journée comme les riches na munene na utaki na komo ya pourre na lala ke. Tant na yoko ya lisusu wana na mati. Ça déjà déjà bolam na jipe ba relation bien pembeni na ye ba ba yebe pembeni na ye, ça dit visibilité mati lisusu. Côté ya mabe epa na ye ngana ko pesa e conseil na la mokote ngana ko bien kan zeli na famille. C'est tout. Humanisme. Déjà, Paulin avec Sigolambo, Paulin a su vraiment moi t'es enfant nae kinga. Côté ma belle en loba, moi na mokili, mutu akoka zate. Ezate que ceux qui osa au sommet, bato bazana se bazala elote. Richesse oyo oza nango ekoza nzambe mutu asali kozala na richesse wana bosunga mpe bato mais yosko richesse na yo ekomisi yo donc ekomisi yo moyen moko boye ya kodimie bato ebele baa na bambongo jamais atuta tolo naza riche pour preuve bakundamaka bakendaka na richesse te soki oza riche fanda na richesse na yo bato mpe baza pauvre bafanda na pauvreté na bango. Exactement, on a ba pauvre wana. Et comme on dit un chien na yo, oyo monaka ya ofinga batu. Ofinga batu bana misala wana. Sans pour autant koyeba ke yo kozala mwa musala quelque part, nzamba sali yo grâce okoma esika oza. Mutu ozofinga mwana musala lelo. Lobi na ye oyebi te. Il faut vie clé à réussite et où t'arrives pas nzambe. Yo osui lelo, le pesa do ya lobby internet ezalaki aboye yo bakangi yo fali ozwi succès batim nini lelo oyo boye ekomi mpe tuka bato mosusu ntima omona kotombwama ya bato mosusu eza te ke élévation ya bato mosusu esala yo pasi
sepela na élevation ya bato mosusu nzambe aprotege komonaka yo te visaka plus bana oboti soki oza na bato bien bana no wana te oza te bato wana osunga bango ngai yo boye papa na ngai akufa kala kozala mobali ya ex patron na nga te natikala kozala ata na baje moko ya bolingo na ye te c'est-à-dire kote kuna bato bayeba yango te nauti kobetama bilo moko makambo nalobi yake sante na ngai makambo oyo ekoma yelelaki ngai bameme na bandeko na nga mosusu bachroniqueuse balotelanga bandotana mwa mpona kotanga nkombo te nalotengi nga ndoto ya mabe abengi nga na ntongo na bino nazoluka foto no mpona poste oyo naamona ngo na telefone na nga te c'est-à-dire déjà ekomaki déjà mabe en plus soki kolobaki lelo oyo makambo oyo ye mambo ezolobama na réseau sociaux wana nayebi ya te elo moko te nazolinga mpe nabongisa kote ya ndeko na biso wana parce que makambo azoloba soki lelo bakangi ye bakoluka babenganga mais ntango nga na koya nalobiki nayebi yango tomoni ke natie ndeko na biso na mpasi c'est-à-dire abongisa atika koloba bilobaloba na nkombo nanga soki akofingana bafingana ndeko ngo nani ndeko yagola bayebi bato voilà yagola bato mpe bayebi ye seke bafingana bango na bango nga kuna naza na problème te eza likambo bolingo te eza ke tokabwani na mosala mosala esili. Merci beaucoup, amis internautes. Merci à tous les professionnels de médias ici présents. Je crois que nous sommes pratiquement arrivés à la fin et face à la presse à l'élo. Où ils allaient conférence de presse Made in Apelco. Et sur ce, pour terminer, tout ce qui est une minute, après ça, à l'obéla vaginae, parce que moi, l'eau peut continuer l'association, il faut quand même à l'obéla vaginae. Et puis, pour l'épée, après ça, dernier message pour la chaîne. Et puis, maman, nana, on va un mot et puis on va continuer. Vous allez pour ça, vous allez journaliste, vous allez musicien, vous allez politicien, pasteur. Vous avez un message moko sengeli to ya mona face à la presse ko hésiter oyeka na Facebook na biso mona association de presse en ligne du Congo bar Apelco bokomeli biso na PV et aussi numéro ya contact eza plus 243 89 67 48 671 so vous avez un message ko hésiter merci biso encore une fois de plus na bandeko oyo ba pesa ki biso confiance pour que to yamba bango tolobaki na débit. On n'était pas là pour nous nuire qui que ce soit. Mais c'était seulement mettre noir sur blanc, dossier oyo affaire. Il y a Sarah Tola et puis naba ex-travailleur. Je crois que va mettre fin à l'émission polémique. Parce que Apelco to pronaka sur l'éthique na déontologie journalistique. Je crois que principe et lobby, les propos tenus par quiconque ça n'engage que lui. Je crois que les propos na bango ils sont responsables. Ba propos a fini mutute ba ki à la contre-té ya makambo nyonso esengela ebaloba. Et quant à moi encore une fois de plus pour renouveler confiance dans Apelco, d'ici là portez-vous bien à la prochaine numéro. Bye. Merci beaucoup, chers internautes. Boto, la conférence de presse, comment Paulin Apandi, comment Niclette Papandi, ils étaient tous directs. Bolandi vraiment. Hein? Bolandi vraiment, Botika vraiment, pour taxer Batou Nabiloko, Oyo, Eza. Caché na bangote Mbalasima. Un conseil que je vais donner à tout le monde que Botika moi ce qui n'a mon patron nanga salelanga bolamu ou patron nanga mo salelanga bolamu ou ezana qualité na ye na kumisie wana. Et vous, je vais donner un grand message aux chroniqueurs, aux journalistes que ceux qui ont habité patron na yoto, boss na yoto, patron na pesa ko elorote tika okumisaye. Tika okumisaye donc soit okumisaye tika okumisaye. Merci beaucoup à Jonathan Mapeka derrière la caméra et qui a assisté à la conférence de presse au moment de l'image vraiment à Kitoko. Herbis Papa Malo, député à ma maman, patron en conseil, l'unique boss qui me reste. Sans oublier mon vieux Nico Kumbwesa. Deoise, vous êtes tellement belé, Marius ML, vous êtes tellement belé pour ne pas citer tout le monde. Restez branchés sur votre chaîne Malongi TV officielle. Bye.